Nanga nga na yaya. Nga nani? Ya na nga ya mida. Eh, actualité eza kaka ya nga na yaya. Nga ya nga voyage ba osala yango émission. Ke bosala ba jour bana ba analyse na salite na libala ya yaya. Bomona esika bakanga bino. Nga mpenza na ndenge ya mabe te hein. Nazala kaka nazwa kaka ya mida comme exemple na vie na nga. Parce que niveau bafinga mwa mwasi wana akipaka te. Mobali na kipe te ti lelo amemi esika amemi ye wana. Mosusu babalaka bango bongo te. Bongo sikoyo bana bafingaka wana. Bango bakozwaka ata mongusu ya pamba te na libala. Donc yo olandi noka exemple. Nalingaki en fait niveau ba critiquaka mwana mwasi wana bato taka nde aza kitoko bakomisa ye mabe nde basalaka mpe hmm. bafingaka chaque jour oye oh, boye boye c'est une dame que elle a 5 enfants mais babali na 15 000 dollars 15 000 dollars na 32 ngombe ba vierge combien baza na Congo bapesa bango ata mungusu te ba fille combien baza na Congo ya kitoko pe ti lelo na babali bango ata te ba jeune fille ebele bakoma aza na mobali te statique aonga mama mokonzi mais yo mpenza bamemi yo ti na suka donc bravo à vous maman mère abadalida mwa conseil pe mwa conseil pe mpo na bato ya ba Facebook batika pr moko boye kosala bapolemike ye mosu na mabala bato nini internet ezoformate formi ndeni te nga alobi kaka nga alobi par rapport internet na ngai efungwama te nayebi baactualité eleka te peut-être mpo bato bakomaka soki moto abali ekomi baanalyse baanalyse mpo ya nana boduka euti oleka na baanalyse mpe ebele yango naoloba nao nafungola internet te mais jour nakofungola nayebi nayebi kaka bato ya bacongolais baa mpe songisongi ekoma o boye o boye yango naoloba conseil nini opesa mpo na bato oyo balingi bapolemike na mabala bato Bato bafingaka baolongwa baochangeaka na bango te ken ebandi lelo te. Fimbu na Fimbu News, Ken Piana officiel. Bonjour, alors si vous voulez des bonnes infos euh, sur Paris, ce qui se passe, euh, tout ce qui est super, il faut suivre Fimbu na Fim. Ouais. Top, très bien même. Vous avez des soirées privées, des soirées VIP, des, des anniversaires, vous avez des concerts à filmer. Bouquet cérémonie, contactez Fimbu na Fimbu News avec Ken Piana, ils sont là. Avec Ken Piana. Donc beta la kaka makofi. Il faut suivre Fimbu na Fim. Tolobi tuko na Fimbu na Fimbu. Biso na bino, biso na bino. Tokobeta na kaka makofi. Tobeta na kaka makofi yango. Ken Piana. Fimbu na Fimbu News, Ken Piana officiel. Alda. Voilà, merci beaucoup bana Congo, bandeko tout bozolanda biso partout à travers le monde. Nayebi ke ba appel ezoya de partout. Bozobenga Ken Piana depuis concert ya Fally eleki tomoni analyse moko te euh, Ken Piana expliquer biso na masolo ya visa ya Fifi Siwa. Nalobaki tokosolola po Ken Piana soki a se déplacer masolo akosolola eza ebele. Lelo bokozwa confirmation ya déplacement Fifi Siwa ndenge azoya poto wana. En tout cas bana poto bozala pose boderange biso ebele vraiment ndeko na nga Michel-Ange yo oyebi RTGA mobimba elanda biso tosola mpe na Laura Chua par rapport ya mwa ba débordage ya mwa ba polémique ndenge ezoleka Siwa Stone Bonjour. Bonjour euh, Ken Piana Pitopa les fimbu na fimbu point. Ezali fimbu na fimbu news te nalinga naloba nde bato bamindela na baloba. On a bien que compagnie na biso na fimbu na fimbu. Parce que mindela bakenda na fimbu na fimbu news donc ça marche ta casse kutu neti na film. Santé eza bien. Carré déjà. Eh. Fifi Siwa, jeudi le 14 tozalaki na concert ya Fally Ipupa. Appréciation na yo ezalaki comment? Merci beaucoup Ken. Je dirais félicitations premièrement na bamission tout balinga babeta le 14, elekaki presque bien sika nakendaki. Mais on va commencer par Fally Ipupa, concert à Fally Ipupa. Po question na yango wana ezalaki na Pullman. Donc du coup, déjà balance session ebandaki na 18 heures. 18 heures, King akomaki na ba 19h30, 20 heures de temps mpe mabato babandaki déjà okota na salle na 18 heures. Et du coup, président akata déjà concert avant. Bato bakompe na obondele ke na kokata te, kokata te. Président akotisi banzembo na ye mpe ya kala wana oyo abeti ade na takasa. Et du coup, baka na sika koya kutu ye kointervenir na ba 1 heure, 2 heures, ebeti baflyer ana yebisi na flyer ya mystique bando atia tembe. Donc ayembi nzembo adafa mute bashila mwina, ayembi nzembo ya Roi Manito, mon vieux depuis l'Afrique du Sud. Donc osenti mpena ye bato baosenga répertoire. Mais ce que j'aimais, avalorisaki mpenza basi quoi. Donc ezali na bafleurs oyo bapesaki bato baamoureux na baamoureuse oyo bayaki wana, mais c'était plus pour le dame. Cinq fleurs au réseau oyo ebebisa Fally, epesaki bana basi. Et du coup, c'était bien. Donc service moko takos kaka comme ye moko alobaka yango. Mais là oza mbongo na osombi so mpe ye mpe ozala bien après encore offrir yo mpe champagne wana table na na nomela jus. Mais Dieu merci, sur les kauka offrir nga bachampagne ebele, bacrocodile sopera. Donc du coup, c'était vraiment classe. Tomonaki présence ya bato ebele, maître Karine Kitete mpe bayaki, ndeko na biso Darusa Kwala ayaki, bato bayaki vraiment ebele. Est ce que osatandaki na public fu eyaki na concert? Mais c'est comme ça, Fally, il est comme ça. Du coup, azala abeta baconcert mingi na kini te. Soki abi abeta, asalaka barésultat bongo. Yo oloba bamaître Karine Kitete bazalaki, banisi ya Fala bazalaki, bagisele Bongifa bazalaki, babiancho Mpuna bazalaki, baselene Tesi bazalaki, pour dire que ezali mpena mwa place mwa boke kutana wana. On dirait comme référence, oluka mwa jo mwa bwa kombo mpona bato basala bade système ya Jubek. Obeti tour kuna, omoni mpena VIP mpena comme il faut. Kuna ezalaki soki kaka ozala na monde wana to owumela to obima po du coup, soki odeya na jus, oyebi prix jus ezala wana, eza déjà Pullman. Donc réflexion à zéro, mambo to ezonga sika couleur ya Pullman ezali ba n'importe qui te. Merci infiniment Fally Ipupa qui a pensé à la presse. La presse sera toujours là pour vous accompagner tant que vous nous donnez confiance et puis bozopesa biso moi pour ça travailler na bino, c'est ce qu'on veut. Ok, Fifi Siwa, tomonaki groupe ya bajournaliste presque ebele bayaki na couloir mpo bakota. Ezalaki mwa difficile malgré misusu bakotisaki bango na katikati ya concert na ndenge ya mawa. Mais yo, tomoni bapesaki yo badge na bajournaliste ya basi, eza kaka neti yo na Gloire Olangi na Nana Boduga. Nana Boduga, nayebi te confiance ya wana eutaki wapi. Bachroniqueuse baza ebele, tomoni babadge bozwi kaka yo na Gloire Olangi. Ken, déjà yo oyebi, avant naya po le 14, nga nalobaki yango déjà en avance que nasala émission ya musique, fallait natambola, natambola, natambola. Mais na baconcert nyonso ezalaki prévu naki, nabaki nazanga nyonso, mais nazanga ya maestro te, nazanga na efali te. Ya nakomi, nake concert Fabrice abetaki na Mitendi, na Pacifique Palace. Nake, nakomi kuna, invitation na nga déjà banda ozela nga. Donc nga mpenza nalamuki na ntongo, déjà invitation kuta ezalaki, badge mpenza presse, parce que nga so na ye wana na yo représente RTG mobimba, na yo représente Fifi Siwa te. Wana na ye abina na compte engagé honorable plus Mwabilu. So na ye nazwi image, baimage mosusu elekaka na journal na biso ya RTG, mosusu ekoleka na bémission na biso mpe ya semaine. Et du coup, quand nazalaki obligé nazwa baimage ya maestro Fabricas, félicitations vous. Namoni niveau bana Mitende, namoni niveau azalaki na Pacifique Palace, presse elandaki yo mpe ye mpe kuna apesi ya n'importe qui te. Bon, je sais pas bakotaki, nayebi te, mais nga déjà kombo na nga kenda na staff technique, na staff ya presse. Na koti, nasali, natali, nasali badirect na nga, invitation na nga déjà banda ozela nga déjà ya victime. Nazongi kaka, nakomi kene na parke libanda, opesi nga voiture na nga calme, nakoti, batieli nga kiti na nga, navandi. Bo omoni babiso mpe ya mo boye so déjà mpo tolataka basexy mingi te. Elwataka ya shulu ye madame Marianne ye ya Mike Lema so esengi osemboli, olati mo eloko mo ekokani na elamba Fally alataki, esengaka fo vanda okaflaye na ndenge ya VIP. Donc ngai ayaki kotelema na podium kaka babandaki aflaye wana na bandi siko, tobandi siko direct. Mais bango bapesaki bango te, je sais pas du tout. Bobunda so bosalaka mosala na bino, bapesa bino oyo. Bapesaki c'est que ti sikoyo baosamisa bien. On doit dire mes deux sœurs, otangi nkombo Glo na Nana, babosaka, ce sont de bosseurs. Nana déjà kutu mobali na travaillera na Edi, mobali na travaillera Edi Badiata, travaillera na Fally Ipupa, aza directeur kuna. Donc d'office accord ozanga invitation te. Mais Nana aloba en plus ke azwaka bainvitation parce que seulement aza Nana oyo après makambo tu wana akendaka kodiffuser image. Tu vois un peu, ezalaki déjà TV RTG, tozalaki wana, 15 ezalaki wana, Gloria aolekisa baimage par rapport à internet. Yo fimbu na fimbu pito pale ozalaki wana mpo yo soki ozangi André Fally osepela te. Donc bao bazwaki te, basala effort. Prince mpe nde abetaka mingi na Kini te. Nayebi ke prochainement soki asali ye mpe baconcert nde ezala mwa pasi. Yo moto okopesanga programme so concert ezala me ngai bandi lelo te. Ken nga deya na baconférence de presse a Fally batia kombo nanga Papi Mboma no akufi te, baketu na ye nga azwa asalaire ya bato ya TV. Fifi Siwa. Bafuta bato mpena ndenge mabe te. Nga mpena na presse RTG ya caméra ebimi, honorable plus Mwabilu ayebi, madame Christelle Mwabilu Midago ayebi ke nabimaki na caméra, madame Stéphanie ayebi, madame Winnie ayebi, nake koreprésente RTG. E bapesanga coupage, bapesa Fifi Siwa te, bapesa mpenza ke ya journaliste ya RTGA. Tomona ye mpe bafeaturing moko Fally amatisaki bajeune frère na ye Gaz Mawete, masa mosu arapere wana na obosana mwa kombo. Raza, j'ai oublié son nom, bayemba mpe bien après. Et du coup Gaz Mawete, moi je dirais na ndenge mabe te, eza respect na ye. Tu vois, Fally aza réaliste. Aza réaliste parce que tomona yango bamusicien na biso ebele bazalaka ndenge na bango moko boye. Fally soki oboma Ken Piana, en tout cas aza loka bamaestro bapermettre te abiki okosa, parce que Fally ayebi ke non, garçon Gaz Mawete tosala baje na ye ata obeta Carolina, Carolina centimètre te, centimètre te, sika obima Carolina olina be polina bebe na ngai ye soki natala makambo ematisaka nga mafuta e lwale to ekoye pasuka. Donc après wana te tokotika ngo mpe nga mpe moto bakisi déjà so ekoyi bongo seke mwa message eza déjà lebo aussi émission kaka boye. Et du coup Gaz Mawete abetela biso olingi nini tobosana te, on a été colonisé na nzembo wana na Congo, bato bayembaki wana bafaçon to. Mais du coup ndenge balobaka ke o Fally aka motema mabe, alingaka kozala na bapeti te, ayebi ke baza na moto, ayebi boye atikeli ye micro na ye. Et puis ezalaki na temps na temps oyemba nzembo ya docteur Njadi Leteta, mpo soki oza journaliste fo olobaka mpe na baprécision, bayokaka mpe na mwa mwa balise bosaka na biso tokenda na classe, tondo bimaka na récréation, tolie, tozongi sous classe. Voilà, merci. Merci mon vieux Louison Mbata, sœur Pauline Lumumba, vieux nanga Gauthier Mascotte, ingénieur de banque, Patrick Mayangi boss, Carlos Kabasu, Richard Amelel international, Bolanda biso, Fifi Siwa na ozongela yo, Laura Shukoma. Bien, Ken Piana. Kimi eza? Kitoko. Kimi nkolo, ha? Kimi ezali ta bien. Tomona ba émission ebele baosalela sœur na Fifi Siwa baanalyse masolo ya visa, bamosusu balobi eza lokuta, bamosusu balobi tokotala soki akokende. Loka sho oloba nini? Ken Piana, moi mpena par rapport à heure, bato mosuku tokorépondre bango te déjà. Napesi nanu mbote parce que oyo toa na beau marché, avenue cadastre, donc sentir sikoyo bavoisin ya Siwa Stone, bamindele navandi koto nayoka bashisha makasi. Donc voilà, ya aza voisin ya baoyo bazala kota bakomi na komi na mbasu te, komi babwakela bato mbasu trop a pena. Donc yo moni ka sentir déjà bato mosusu pena ndeti nga Lorash, moni kanya na succès moke kanya na hypocrite boye. Nga kuna otanga kombola bango te. Siwa Stone yebi bango teka film na film toya makambo osalaka eloko moke na film na film, sentir sikoyo baanalyse. Siwa Stone oya Poto, oya pena Paris wana. Donc kutu Paris sere nanga mosinga Siwa soko oya Paris, tia ngai na contact mpona monaka Stone wana. Donc kolino sikoyo ye moto oya nango ba oui. Donc Siwa Stone déjà bozele maboko ofongama na Paris, topesi epesi bato vertige. Émission tosalaki dimanche que non, ndenge babaki non, si azwi Siwa azwi wana, azwi vraiment visa, azoke Paris. Et puis na apesi visa yango so e Fally Ipupa. Ah ouais, donc epesa yango bato vertige te, bato babimisi bapasseport batie boye neti nga déjà Lorachou ere oyo nako répondre bato wana te. Donc fimbu na fimbu toa makambo. Siwa Stone mpe aoya Poto wana, osali 2 jours et puis tozala na ye na Kini. Donc voilà. Ok, merci. Tozo continuer na biso nabi ke bandeko boolanda biso vraiment ebele. Koko Arafat, sœur Angèle Muswahili Makizembe, prophète Moïse, prophète Moïse apesaki biso agence moko wana, tolobela yango toujours. Alors Fifi Siwa, lisolo ya kokende na yo epesi lelo paniki, nayebi te. Fifi Siwa, ekomi neti actualité moko boye, bato neti bazangi basujet ya kosalela baémission. Ken, kasi ngai oyo nde te, ngai oyo nde Fifi Siwa. Mambutu nasala balobela yango. Et puis ok, Fally te moto apesi ye visa. Attends, mais le King, il a joué quand? C'était le 14. Le 14 wana, il fallait bokende mpenza. Soki ozalaka petit à King obi, oza na mposo tuna information, fe okende mpena King, lobaka vérité, tosambwisa ye. Soki Fally alobaka micro, eh, na minute bokoselanga ku makambo bavisa te, mpo na na ta nango te. Seki boganye nga, eh, bolobi bongo na na batch Fally, s'il vous plaît, na ndenge mabe te. Non seulement batch boye na mati podium, ah, Nana Ketchup wana mobali kitoko, eh? Non, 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 non. Mais topesi Lisa, non, bafana, félicitations madame. Nga mpe en tout cas félicitations, oyebela vraiment. Po kota mpe Fally yango na bajete, eh? Merci. Sikoyo nga te ke naloba te, nga ngo nazwi nga na eh, bazomeme na poto te, bazo balakisa boye. Ngai nakosala mamino, boloba te, bino fo kosalaka oyo ngai nasalaka. C'est ça, eza boulot na nga na pia cop cop na ngai yango wana. Donc nga so nalobi boye, lelo nasala une semaine, semaine nde fo nasala, parce que prés abaso aye opesanga jour po, en fait, faut aussi ça na baconcert oyo toa nango, baconcert, président de asidia siya bacontrat na nga mpe na mosala, fo nakotisa lettre nde nakotisa ye déjà. Et du coup, jour ya voyage te, non, nalobi voyage, jour naloba eza conférence de presse. Sikoyo natuna mpe. Nabuka nani wana, naosala conférence de presse, natie na ba, ah, c'était sous les kauka pas voyage trop, mais en tout cas basurprise eza. Mais seulement soki nga nazalaki na nga na visa te, soki mama nalobaki ezalaki lokuta, na koselaki Fally, il fallait bino nde bozala na podium, il fallait bozala ata na batch, il fallait bo, en fait ouais, pour nga déjà nasala mambo ebele na présent, mambo ebele, c'est-à-dire nayamba ede ya na ya TGA. Voilà. Ayambelanga joyeux anniversaire, tosala ne beta be otala. Est-ce que olingi oloba actualité na yo yango ekangi internet? Te, tobundanga kanga na yaya. Na nani? Ya na nga ya Mida. Ah, mama Mida Shati. Bongo na actualité mpo ezalaki yanga yaya ye. Yaya sali, yaya Mida sali. Te, nasisa no ya po ya visa na nga. Du nouveau à Kinshasa. Pour vos séjours et réservations, une seule adresse. Flat Hotel HP, situé dans la périphérie de la capitale congolaise, sur l'avenue Makanza numéro 10, dans le quartier Kimbangu, commune de Kalamu. Un espace de plaisance pour vos détentes et rendez-vous d'affaires ou amicales. Venez passer des moments agréables et inoubliables dans nos appartements de luxe équipés d'une connexion Wi-Fi 24 heures sur 24. Pour l'électricité, il n'y a pas de souci. Flat Hotel HP met à la disposition de son aimable clientèle un groupe électrogène industriel pour la desserte en énergie. Et encore, un restaurant de qualité pour savourer la cuisine congolaise et étrangère. Son bar muni de toutes sortes de boissons rafraîchissantes et vos cocktails préférés. HP Hotel, doté d'un charroi automobile pour vos courses journalières à des prix hors concurrence, vous récupère à partir de l'aéroport et à l'endroit de votre choix. Pour tout contact, appelez au plus 33 605 384 625, plus 243 82 601 0438. Pour mieux vous servir, HPE, doté d'un personnel qualifié, prêt à vous servir. Chez nous, les clients est roi. Flat Hotel HP, vivifie la vie. Mikolo vraiment naotala internet na mwa mobulu, mpo mwa baoccupation ekende boye, ezonga boye, nazolala mwa retard, nazozwa te afungola internet te. Mare Amida abali. Ouais, donc actualité eza kaka nga na yaya ngai ya nga voyage, baosala yango émission ke bosala baji po bana baanalyse na saleté na libala ya yaya. Bomona esika bakokanga bino, ngai nde bomonela ti, mpo ngai nakipaka te, ngai motema monene, ngai stone déjà, bokende kuna ti. Nazwi te, olanda te, elekaki jour nini libala? Ke lelo nde basali civil et du coup soirée eza lelo, lelo religieux, hein? Non, na ntongo ezali civil, na ntongo ezali civil et après alati ya voile, non, et puis religieux lelo. Donc c'est un peu ça, c'est comme ça. Omoni nga mpenza na ndenge ya mabe te, hein? Nazala kaka, nazwa kaka ya Mida comme exemple na vie na nga, parce que niveau bafinga mwa mwasi wana akipaka te, mobali nakipe te, tilo amemi esika amemi ye wana, abimisi nani, Dircab ya président. Félicitations, sœur Amida, topesi ye bafélicitation, fimbo na fimbo mobimba. En tout cas mariage eleka bien, makambo to eleka déjà bien. Eleki déjà bien. C'est que famille esepeli, mpo kuna badot ya makasi. Babali na 36 15 000 $ na 32 ntaba, 32 ngombe nde bavierge so babala bango bongo te. Bo siko bano bafingaka wana, bango bazwaka ata mongusu apamba te na libala. Donc yo olandi noka exemple. Nalingaki en fait niveau bakritikaka mwana mwasi wana, bato taka nde aza kitoko, bakomisa ye mabe nde basalaka mpe bafingaka chaque jour oye boye boye. C'est une dame que elle a 5 enfants, mais babali na 15 000 $, 15 000 $ na 32 ngombe. Bavierge combien baza na Congo bapesa bango ata mongusu te? Bafille combien baza na Congo ya kitoko mpe ti lelo na babali bango ata te? C'est ça pour dire que dans la vie, rien n'est impossible. Yo sous-estime nga, oye fo akende poto te, oye Fally te, nga Fally te. Yo sikoyo na lifa mpo lifa na Fally baa mutu moko. Bamusicien nini baza na kati ya programme ya obeta? Te, nga aza programme te, sauf ke Ali Bokuma mongo ya Jobo nde azali, bacamarade na bavie nanga fritu bayaki nde bayozwanga. Donc na pokwa déjà. Toloba bon, ndenge papa na biso mpe akopelaka na bamusicien nyonso, toloba bawenge nyonso ekoya, bahéritier bakobeta, bafabrigas bakobeta, Fally déjà aza na Goma. Est ce que ekosala bien soki bawenge nyonso to en général eye kobeta peut-être? Ni fusaka mpe mpo wenge ya obeta ken. Non, nga atuni, eza actualité, yo ozo expliquer nga ke Ebonga na mpe actualité, bawenge bongo babeta. Eza mabe soki bawenge nyonso to eye kobeta mariage ya mama? Ça dépend, bawenge baza disponible. Lokwa maestro déjà, j'étais avec lui hier. Wanted aza Braza déjà, maître aobeta te. Nayebi te, loba change mpo ya mambo ya likolo, mpo likolo so ebengi obeta, obeta. Wana ezowuta na unu déjà, baosola ngo na unu ye moko déjà. Donc so babengi kaka, fo beta. Mais du coup maestro déjà azokende Braza, aa na fête moko kuna. Papa Werrason, je sais pas, dadi azali pa boklo, nayebi te so aza mobala mo Sivi Mampata, nayebi te so papa aza wapi. Pa Kofi ani na Lubumbashi, okosaki kaka makambo avoyage na ye mpe après Lubumbashi avoyage na ye. Papa okende ondre Côte d'Ivoire. Donc du coup bamission baoza disponible, baobeta. Oyo baoza disponible te, c'est pas un problème du tout. Azala kaka dircab na biso un jour mpe boya ta kobeta na libala fisiwa, eloko eza impossible eza te. Merci. Alors bokotisa nga na polémique te, misusu bozokomela ngai. En tout cas Ken Piana kokende feti ya mariage te. Bon, nga naza na invitation o koya ozwa baproblème. Nga nazwaki invitation te, naza na ngai kutu ata na relation te. Soki mpe nazwaki invitation, nalingaki nakende na compte ya barega. Papa na biso mpe papa excellence aza mutu na biso ya basud Kivu kuna, aza ndeko na ngai. Nakende na compte ya représente bato ya Sud Kivu, esali mpe bien mpo na kokima polémique. Nazwi na ngai mpe invitation te, nake na ngai te. Botika koloba okende kokende te te, bainvite na bango ngai te. Yo mpe ozwi ata motu moko akopesa invitation kuna te? Nga nde Nzambe amonaka baproposition yango. En fait nga déjà mpo nazwa invitation ntina présidence aza na problème te, naza na Ariane Luyeye, Ariane Chu Luyeye, mwana mama Olive. Donc déjà so fête eza bango na Mike Lema, makambo na bango to nga na koma ozwa provision déjà kuna te. Du coup fana eza nango problème te, mais nga mpe nazotala ka déjà bareglanga ndenge mo bono petio asololaki ndenge mo boye esala mabe ono évite. Ozo évite okende. Mpo baanalyse oyo oya oyo wana nde mpena bakangisa bango loka bambinzo. Eza fête, fête eleka nango, mais la vie continue. Biso na mwa couloir, ah mama, mama nzoken basombelo ata mwa keti wana esala biso kaka be. Mais félicitations, Maman Mida Kamere, Amida Chature. Félicitations à vous. Hein. Et le bata, Pasta Padoum Petit Nzamba Fongoli, Motakangarate. Donc félicitations, félicitations, maman. Servi biso baexemple ebele, opesi biso makasi. Bajeune fille ebele bakoma aza na mobali te, statique aonga mama mokonzi, mais yo mpenza bamemi yo ntina suka. Donc bravo à vous, maman, mère Abadalida. Mwa conseil mpe, mwa conseil mpe mpona bato ya bafacebook: batika pr moko boye kosala bapolémique ye mosu na mabala. Bato nini, internet ezoformate formi ndeni? Te, nga alobi kaka, nga alobi par rapport internet na ngai efungwama te, nayebi baactualité eleka te. Peut-être mpo bato bakomaka soki moto abali, ekomi baanalyse, baanalyse mpo ya Nana Boduka euti oleka na baanalyse mpe ebele. Yango na aloba nao nafungola internet te, mais jour nakofungola, nayebi kaka bato ya bacongolais baya mpe songisongi ekóma o boye o boye. Yango na aloba, conseil nini opesa mpo na bato oyo balingi bapolémique na mabala bato? Bato bafingaka, baolongwa, baochangeaka na bango te. Kende bandi lelo te ya Gisèle Bongifa. Ebali na Bible mpenza Jésus Christ azoya oyesa bango kaka eloko mabe mpe te. Awa eza ndako ya Nzambe. Bokoki koteka awa te. Bokoki kosala makambo bozosala awa te. Basilikela Nzambe babamba ye mabanga, bafinga ye, oyo aza mwana Nzambe te, oyo mwana Nzambe azali oyo akoya. Et après ti akenda ba ba, ba crucifier mpo na biso bato andima ye kaka te. Pilato aki asokola maboko mais accepta na ye ke non basala Jésus Christ nde basalaki ba changer na bango te mais sauf que bosalaka nde bien mpo bofingaka biso na ba faux compte. Tozalaka mabe mpo bozala na ba faux compte. So bozali na ba vrai compte mais tozala ba la plus belle. Ok, si Fifi Siwa, Laura Chou, balobi na concert ya Fally to mpe mana mwa moke na lisolo wana na concert ya Fally toyoki eza na bato mosusu bayaki kolela na couloir bazoluka ndenge ya kokota baleli baleli sule na motema mawa mpe azalaka nango alobi no ya biso baprotocole baokotisa bato baoteka babiye wana alobi bokotisela ngai bato mwa bajournaliste mosusu mpe bayaki esalaki okoma koyoka lisolo ya bongo. Bah, esekisi nga premièrement par rapport à ndenge sule kauka déjà motema boboto motema monene. Merci déjà mpo oyedaki mwa bato babeta ye toloke na ozala mwana mai mpe nayebake na balingi na bango sunga te me ndenge akiteti kaka yebi ke internet sango nde ezalaka abi nakende. Heureusement mpe nde ezalaka na bakatikati wana babi bakotya bango. Donc nayebi te so amona ye nini parce que bao bazalaka na ebandeli nde baconsidéraka na bikeni yo ovanda ye mpe na babike na boyo ozwa babadge na bino ke nga azalaki nanga na baempêchement na ngai oyebisela ete nazala te. Sikoyo oyo baconsidéré jacke bozwa babadge na bino sikoyo moto abongo bokosani kaka bosani badebe ezanga ntina mais non moto mena oyebaka to balingi na bango ete nabi asiwa matin na podium ti à part siwa nde akangisa ye photo na Fally ne so akangisa ye. Moto aza te. Déjà bomona te ke toganye kaka bomona te ke penaka efaye batika na bango obetela motu tolo oyo baoconsidéré osu te na mouvement mozoya kaka na motu kiteti n'importe quoi. Mais mawa mpe ezalaka peut-être bolamu ya motu mpe kontaka mpe peut-être motu moko asalela bolamu alobela trop peut-être place moko alingi afinama batali kaka te tolembisaka. Bon, kolembisa c'est bien bon, mais est-ce que moto yango ere omonake bato no ozalaka na bango ovanda na bango bien te mpo ye nde aza nazala neti soifie de mbongo, soifie de l'argent, soifie d'argent plutôt. Ye alinga nde mbongo makasi. Moto akokebaka efinga moto likwa 20 $ déjà bapesi yo 20 $ oki ofingela yango motu. Sikoyo bato bando kontaka motema malamu bolamu na yo mais non, faut koyeba mpe kena oyo bato na nga déjà tozalaka na bango boye na boye. Sikoyo yo ere oke kuna okoki soki esopisa boule balikoya biloko ya mike mike na tande sikoyo operdre na place mo banda oconsidéré yo kaka mpona makambo babuzz internet. Ok, Laura Chou, balobi concert toyaka toyoka concert esili et surtout biso toyaka kozwa baimage mpo tocircule information mais kotala lelo bandeko mosusu na mwa mawa bakotisi yo ekomi ya bamatolo chaque table matolo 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 matolo. Bato yango mosusu mpe batalaka biso na TV bapesaka biso mwa valeur. Ah, moto yango alobelaka bato aza nde boye lisusu bamatolo bato bakomi te tika biso na toya na concert. Est ce que esali bien par rapport à image? Ozoloba matolo na concert, moto abetaka matolo ntina banzela masa nanga Sara Tisser na Inde déjà ayebi makambo na oloba. Moto abetaka matolo na banzela boswaka ebetaka na mona teke eza soni no ya fimbu na fimbu par rapport à fimbu na fimbu makambo oke ebetaka matolo na batable ya bato. Mais non, oa chroniqueuse, oa journaliste mibengaka so chroniqueuse maintenant faut ko se respecter. Eza soni moto moto abongo bo ata soni tolingi bango te na fimbu na pembeni na biso toboyi bato bayokisa bato soni. Ken ndeka oza ken piana boye ndeka fimbu na fimbu makambo ndeka fimbu na fimbu atala yango partout. Sikoyo motu mo otambola nakenda koshoka na batable mamba conférence de presse ezongi lisusu. Ok, merci. Nazongela Fifi Siwa tokomi na biso vraiment na suka. Nayebi ke lelo ya sola mingi eza te. Fifi Siwa, lisolo moko mpe nayokaki eza kaka lisolo ya surprise. Nayoki oza na zemi ozoprofite nde na visa oyo mpo okende obota na poto. Ken. Wana ndeko no ya famille nde ayebisi. Ndeko na famille okoswana mambo wana te. Non, ndeko no ya famille nde ayebisi. Ken, bon, mwana mpe yanga visa mpe bapesi nga naozela date après sani elando futila mabe eza pia jojo ngonda me nyago te mascotte mwana na abenga noka noko abengaka ya jojo ngonda noko kotie mascotte noko ozali na mwana mwa mama Laurent Nkesi bakisa mama eya Angel Muswahili mama ya koko Arafat oncle donc eya na problème te. Prince Yawel Mister Versas mpe. Abenga mpe prince papa. Donc pour dire que eza nango problème te mais ekenyi okoma osala ma mosusu mona nde bavie bato mingi c'est pas bien. Sœur Nathalie Neymar. Sœur Pauline Lumumba, RDC Monde. Alors, Fifi Siwa tokomi na suka. L'État napesa Laura je to clôturer. Message ya suka ekozala nini malgré oboyi kofungola biso solo azemi oyo nayokaki bon. Eza yanga. Babe mpe nabota te so nazokaza na misata mwa mwana mwa pembe. Esanga bien makasi, eza na problème moko te. Et du coup, les amis, merci infiniment na bato tu oyo bapesaka nga confiance, na bato bafingaka nga. Nakosa bino te ke nakóma na motema moko. Ça, c'est pas une personne. Attends, namonaka so eloko echoquer nga te, namona eloko eboma nga te, namonaka te. Namona moto aleki mambutu eza Nzambe, hein, comme le dit mon papa pasteur Moïse Kabodi, que je salue, Dadi papa Moïse Kabodi. Lobi deya dimanche na banda mosala. Agence ya masane wana ezali. Nazongela yango, nazongela yango le temps tolutala yango. Donc napesi Jetu Kimpala, la légitime ya baba, bonjour à toi. Et puis papa Robert Lando Kuluta, bana ebele. Hein, papa Robert Lando Kuluta, baleki ebele, je te salue, papa Robert Lando. Tade Botai na Panam, napesi yo mbote. Gradis Kasese ya papa Douglas Mabe ya mama na Gladys Mabe ya mama na Gladys, je te salue. Miko Kinzunga na commanda, eh, pardon, nabosani Yves Masani, je te salue, mon beau frère Yves Masani. Napesi yo mbote. Rendez-vous lobi dimanche. En tout cas, les amis, omona ndenge mabe te, botika koselanga makambo. Eloko moko edefendaka nga na vie eza mayele na nga. Soki naka zoba me bokanyanga kala, tant que naka mayele yango naka siwa kisiwa yango wana na bwana no spécial koleka nga. Boleki nga na tunga nde mabe ya bato nyonso internet, mais mayele na nga nde eza facile te. Nabebana na Koffi Olomide, ozala impossible. Je vous rappelle, nakabwa na Fabricas, eza vie na vivre na Fally. Totika. Merci. Hein? Rien lui, tozana. Yalandi Futila. Je t'aime beaucoup. Rendez-vous lobi na gare centrale. Bozo exclusivité concert à Fally Ipupa. Auti obeta na Bukavu. Pour tout nga déjà balance de son. Lelo Bukavu. Moi nga yebi déjà. Lelo déjà na Goma. Est-ce que bozara ta na tango Fally hero? Ken. Fally ande mo boye. Ate yim temba fly. Ouais, merci. Merci alors, Laura Chou. Tokomi na suka, félicitations Fally Ipupa. Concert à 4 3 heures du matin. 4 heures bake baphase, 7 heures du matin ba se retrouver na aéroport ya Njili, bazwi Ezala te. Goma, donc etikala kozala pe te. Ezala te. En fait, soit faut servir bato wana, bokomisa mwana mobali bato aka malamu, bokomisa ye orgueil. Nzokanda evitaka na ye, ayebi mosala na ye. Abeti concert kata 1 heure, bat 0 heure de bato bamoganga non non non, badéclare abingana na concert lobi prés. Abeti, abeti, abeti. Nicolas Onyenze, je te salue, mon ami aya. Christian de Cornes, papa, papa solution, comme le dit, eh. Prophète Nakota na Emmanuel concert. Dodi. Papa Emmanuel Dodi, je te salue. Nakota na concert à maestro le 14 aya, nakota ka wana. Papa moni Sivaston, la famille sacran Boujama, la famille mpo baremplace ngai nde ya mopasi ngai na irremplaçable mpo mutu nde nga. Ok, merci Siwa Laura Chou. Nakotikela na nga micro mo bambote te. Tika micro, tesala nga bien mpona mesana vraiment na cope oyo. En tout cas, toyebi après émission tosengi baanalyse, bobongisa bacameraman, bamicro na bino, bovanda pena bobeta so mama na analyse esala bien. Bonjour Paris, bozela Siwa Stone kala mingi te na bino déjà. Donc elle arrive, ouais, elle arrive déjà pour 2 jours après Canada. Donc pepo, encore merci na formule asuka papi le roi, la carte illimitée, bilanga ya héros, hein, HP Redo Junior Musuku prêté, Leka Boss aza boss, José Ndombe depuis Paris, Laetitia Olengo ya Toto Nami, mwasi Nzambe, Karine Moutou na Lyon, la choco frappante, ma grande sœur chérie. En tout cas, tous ensemble, hein, tous vraiment ensemble. Rachou Coco, Ndiwana abonné film pour film. En tout cas, bisous, bisous. Merci Michel-Ange, mwana RTGA Michel-Ange wetu. Merci à mon vieux Louison Mbata, pe na Louison Mbata yo yebi. Darusa Kwala yo yebi. Merci sœur Pauline Lumumba, RDC Monde, prophète Emmanuel Dodi, prophète Moïse na Londres, prophète Laurent na Irlande. En tout cas, napesi merci na tout le monde. Viens na Gauthier Mascotte, ingénieur de banque, patron Patrick Mayangi wetu, producteur à monene à Londres, Patrick Mayangi. Merci à mon vieux Koko Arafat, Aloïs Kisunga, Makizembe. Napesi merci na Prince Yaweli Mystère, hein, Vexas nde Vexas. En tout cas, merci na bato tout bolandi biso. Christian Manteki, la masse la porte du Schengen. Mon pote, mon sémé qui donc coup de chapeau. Voilà, merci beaucoup. Alors, topesi merci na Soule Kauka. Mopesi motambusi bato na monde. Merci ya Koko Dilaso, vie na ngai Edi Badiata, directeur na biso Edi Badiata. Napesi yo bambote ebele, napesi bambote ebele na vie na ngai Edi Badiata. Bandeko nyonso tu ya F Victime, nalela bino ya trop. Merci, tosuki na biso wana. Michelange, thank you very much.